recherchant le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître, la joie. Shalom et shalom. Nzamba zwa lokumu, nzamba sali biso sungolo pona tokuta na mkwa lelo, tokuta ni wabele na ngolo na nzambe. Nzamba bongi na kembo, bongi na lokumu, bongi na masanjo di, shalom, shalom, papa. Shalom, mama jagole wa minsita. Aleluya, tobondeli. Tope sio lokumu, nzambe mara nzambe na mwela. Grâce pe favela na kolo na biso, pa na wakori, biso to na presence na yo. Sali biso sungolo. Merci, teza na kosa, lishungia moli mosanto, akamba biso, na misio, ou l'info d'esprit. Notiki plate maboko na kolo. Saint esprit a contrôle na nyonso, te bebe si miya ono sebo kese mon satan, ono si kamso nzambe. Notiki bande ko nyonso bako landa biso. Saint esprit e kota na banda kona bango. Saint esprit zo place na ba ame afin ke malo ba o yutindeni biso. E zo place na ba ampe sala misala na ngo. O nom de Jésus Christ Nazareth. Na kombo eso Christo to singi do sambo na kondima. Alléluia. Amen. Nzambe na biso abongi na nkembo, abongi na lokumu, abongi na masaje joli Yesu mtu akosta biso ngolusu pona tokuta na susu. Mokolo na lelo, nzambe na biso azali kolo na nyonso tumu. Nzambe na biso abongi na nkembo, tango nyonso tu, nzambe na biso azama lamu, mosusu te, kaka yende azama lamu wana, pona ni ba Israeli ba zolo ba, ba tata, ba boti, ba mikolo, mutu ba lia ki manga. Ba lia manga, me pona nini bana, bakomu komona minu ngai, pona nini. Bana bakomu komona minu ngai. Lelo, ba Israeli toko kolo ba tango wana, ba zalaki, ba papa mutu ba salaki masumu. Ba papa mutu ba salaki mabe. Tomo toye bindenge ba fuka milaka ba nzambe ya, ya bikeko na desert. Toye baki ba masumu ebele mara mabe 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 ba salaki. Toye bipe etumbu pe ba zwaki. Me ba pasi e bandaki kaka ko kontine. Me ba na ba yelo ba. Me pona nini ba mituni. Pona nini. Pona nini ba papa mutu ba laki manga. Pona nini biso ba nande mutu tomo na minu ngayi. Ale tobo to. Tokoti na verse moko pona ekoti sabiso. Totangi verse moko pona ekoti sabiso na makomi na nzambe. Totangi na Ezekiel. Awa, na moto akokufa, pona mabe oye moko asali. Ya moto mamune toza nango. Moto na moto akokufa pona mabe oye moko asali. Tanto to mabe masumu. Nzamba mwona mabeza masumu. Donc moto na moto akokufa na masumu na ye moko. Yangwana temi mamali kambuto ni ukabula na ngonga oyo bandekuzula ndabiso. Moto na moto ako kufa po na mabe oyo ye moko asali. Mm-hmm. No, moto na moto ako kufa na masumu na yangwana temi nzamba pesi bisuta kabula. Papa, temi nzamba pesi bisuta nzamba bongi na nkembo bongi na lokumu. Aleluya. Abongi na mashanjo li poso ki nzambe te mosusu azali te. Mm-hmm. Yende ka mtu ako kosala biso ngolo. Amen. Doni temi zali moto na moto ako kufa na mabe ya sali. Mm-hmm. Eh? Bana Israel, babana yiko mituna, ndenge wana, po na nini? Po ezalaki, batu mituna po na bapasi ndenge babanda ki komona. Komona kata deze. Bapasi wana mwona kata deze, basiko bakanisi, po bapapa na mwongo basala ki mabe. Basala ki mabe, na kati ya deze, bamsusu bakufi, toyebi bakufu, kamila ki nza bebi kiko, basala ki mabe na mabe. Siko yo, mabe kpe, babane babana, siko tango batu mwona mabe wana. Bazo mwona kake, mabe papa, papa na biso basala ki, babanda ki kosala. Donki, seke, yango pe biso pe tozo mwona mabe. Donki, manga, yango pe biso tozo mwona pasi. Manga, ba boti na biso balia ki, yango suko biso tozo mwona minu ngayi. Donki, seke yango, yango suko tozo tanga makomi. Aleluya. Totali na mkanda na Ezekiel, balobi na biso ke nzambe, Ezekiel 18, verset 2. Alléluia. Balobi ke nzambe akataka makambo na bosembo. Alléluia. Yawe alobi nangai boye, naibi sabino. Alléluia. Pona nini ba Israelite balobaka boye. Batata nabiso belei mbuma ya vino, ya ngai. Kasi bana bato bakomi
koyoka mimino pasi yango na mutuna batunaki. Alléluia. Donc bakoma ki komituna ndenge wana. Bana bakoma ki komituna pona pasi. Eza pe na tangu oyo papa. Eza na biso pe atato sambelaka. Atato kintaka en église. Atato ndimela nkolo yesu basia mokonzi pe mobikisi. Mais tuzukomi pe komituna pe mituna wana. Pona pasi. Tukomituna mituna wana pona pasi. Mais nga nasali na nga lisumu te. Naza inosa, na botemi na libota wana. Na kote deja mabe na libota wana. Donge, tuko nga susu, na komi susu, komona susu pasi wana. Pasi o suko yo, libota msuta msuba beti la bango lisolo. Babeti la bangota wana susu ke muto. Kena yuko hiba, eloko boye, malakili ye mabe, ya mwana siko yo, libota wana bakomi komona, mabe wana. Ali siko mtu wa bota mina kata libota wana, yebe suwa komi komona mabe wana. Wezana mamisusu mabe tena bango lisolo ndenge wana. Siko mtu wa sambe laka, akindaka neglizi, ye susu akomi komona susu, akoma mundimia, ndimene mkono yesu masia mkonsipe mbikisi, abota mina kata libota wana, ye lisusu akomi komona lisusu mabe wana. Ali akomi komituna pe lisusu, eske, pona mabeba boti, oyo basala wana, ya munga lisusu nakomi komona mabete, pona lakili mabiba lakila ka bakoko batatana mabani ya mwana susu nga susu na komi komona mabe wana tedu bakomi siko komituna susu ndenge wana pona ni siko bakomi komituna ndenge wana po bakomi komona minu ngai bakomi komona mabe na sasi ni tokola mususu omona mama na ye abalaka tanga bali apre bakabwani Yesusu abali lisusu akombi komona su yepe susu ezu yela ye dina divorce siko akombi komituna ninge nini ango lisusu bila keli mabe wana oyo mama nanga monaki na nzela koko nanga sala ki to lobita msusu koko asala ki ekobo mubali ya bengani ye mama lisusu ayeko sala su diwa siko akombi lendi susu na ekombi kolanda susu na mwana ali mwana sambila kami akombi komituna azombo na oyo kaka ndenge na biso nde ya famina biso ya mwana nde ekombi kolanda mendenge nini landa nganga na sala mabete mama na ngape landa ya sala ki mabete za koko na ngamu tue sala ki mabe mesiko ndenge nini mabe yango ekombi kolanda msusu wa sali ne mabete me koko na yende mtu sala ki ekobo babenganye na libala me mama na sala ki ne mabete ye msusu babenganye na libala doki mwana pa sali ne mabete bakombo bengana na ye. Do elinga lesa leki na ye minu, leki na ye manga ya ngai te. Mesiko ntende nini hii akomi koyoka susu minu ngai. Do ki probleme siko ya mwana mingi bakomi komituna ebele pona nini. Batu basiko komituna subi totali ezaba o mingi basambe laka. Baso komituna. Me pona nini ba mituna poba oyo pe ba mituna ki. Ezaba na Israel Mone mutuna oyo bana Israel na sobe di generation oyo ya Moïse te generation oyo ya Caleb te amen pote ba mon baleka ba tika na jeune na bana nso ba bota ma deser banda ko futa suko masumu e ba boti na bango ba sala ki mabe ba buka ki mebe ko na Yahweh nzamba sepela ki te mingi bakufa ki na kati na desert pona koza nkotosa Yahweh ndengo lobi ki bafuka mna ba nzambi keko nzamba ko luboboke na gauche baomba ke na droite boke na droite bango do koza nkotosa mabe yango na masumu basala ki ebele bazala ki kokufa na kati na desert pona koza nkotosa yango siko generation wana siko yo makambo mabe banda ko landa bango masumu papa na basala ki bakomi ko souffrir siko ba mba non ce qui m'a tata na biso ba koko na biso ba tout ce qui ya wete o biso to sambilaka nzambe na Israel pona ne biso futa masumu to sali na biso te ba koma ko na passe na kazi na desert souffrance bango na batake bango konyo kama maladi ko kufa ba bite groupe ya bana ko bote na desert ba bite tete ya bebe le bile na Ezekiel yo Ezekiel koma biso futa souffrir ce qui ba tata na biso ba mba sale ki masumu na bango biso futa futa masumu na pona ni nga na sali nga masumu te yeso ba ibaki nga na ibaka nga na ibi na ngati soki ya bomaka nga na bomaka nga na boma na ngati soki ba nongo sana nzambi ke nga na sali pourquoi siko biso futa futa masumu wana ezale ki mutuna siko nzamba yuka ki mutuna na bana ya bana ezale na kati na desert alubi na Ezekiel Ezekiel loba na bango loba na bango boy totangi na 3 alubi ngai kolo Yahweh na bomoi na kati tseleka te
Bokoki kozonga la lesusu motuna na te na kat na Israel pamba te bomoi ezali na maboko na ngai amen amen maboko na ngai bobele moto oyo asel mabeye moko asengeli kokufa haleluya aba pese ki bango eyano abine bomtung sa susu te na yo ki mituna na bino na yo ko na bino to kokufa sute masumo bosala ki te oba tatene basala ki apatse nganza mena kazi tseleka na longoli libe kwana mutu muta kufa na masumo ya sali ye moko alo na generation na bino mpenza wewe kosala masumu yemo kwa kufa soko bota kibana bana temba futa masumu tata sali soko bota kibana mama te mama sali masumu na bana mafuta ngusute esasu ndenge yawo na select tata ngwana nga yawo na kati tseleka bino jina kaso bo te na deze boko futa su masumu te oyo bo ba batata na sali na kati deze yango abso ke example ko koma bango balia ki vino na bango ndo manga tata ngwana biso balia vino vino na bango ya ya ngai biso fo mi mine comme un cola que tata na yon ali ali kazo na bolo yobe oli na moto comme mon na bolo na mona konote et comme le cola contamination mon bon non abi non ce qui ba ngba ya ki ba vi na ngai to ba manga ngai mais biso mine ko comme ngai to biso to le biso manga mo besu te pour mine ko banga ba mon bele ki manga besu za ko tena presse na bango ba sel mabe biso to ko futa mabe na te no nzamba yo ka ki lo sambo ya bana Israel abota na desert nzamba bek non na longo me be ko na nzambe siko moto na moto ako kufa na masumu na ye bombo ya mutete maboko na ngai ngai nzambe na kata alikambo na bosembo na kata alisembo na likambo na bosembo na justice na sala ka justice ngona binino sutu mokote wa sasa asale lisumu ta kufa na suma muninga sasa batatano basale lisumu bangumba kufa na bangumba bino bakufuta masumu na te ngoni ndengi place il kamboya ki eh eh ngono koti na tangu na biso na tangu na biso pe biso za na tangu na grace afa to kota na tangu na biso to kota na Jérémie. Jérémie n'a si cause la caca, même ma camboise, tout à l'heure. Tout à l'heure, voilà. Jérémie 31, la verset, la bain à Tangi. Nami Kolo, Namu, Namuni, la verso moka. Nami Kolo, Wana, Bazalaki Koloba, les sous-souté, Batata, Batata, la biso, Baliaki Mbuma, la ville Yangai, Kasi Bana, Nabango, Bakomi, Koyoka Minu, Passi, Ponanini, Bambate, Moto na Moto. Akolia mbuma ya vinu ya ngai yemoko izaka ndi moko même version même à moi de France yemoko mona mino ngai na passe na yemo moto na moto akufa likolo ya masumu ya sali yemoko Jérémie 30 na 31 29 à 31 ah 29 na 30 Yahweh anobi na mikolo koya boyoka na kosala boyokani ya sika na ekolo ya Israel pe na Yuda. Alléluia. Na siki wana yango ekozala te lokola oyo na salaka na bakoko na bino ya kala. Tango na bimisaki bango na mboka na Egypte. Basalaki mabe mingi. Oyo wana bango babebisaki mibeko nzoka nde ngai moto nazalaki kaka mokonzi na bango ngai yawe moto na lobi boye kasi boyokani ya sika na kosala na ekolo na Israele ekozala boye na kotia mibeko na ngai na motu merci. Na bango haleluya merci nzamba abongi na nkembo abongi na lokumu abongi na machanjoli. Ya eza ndenge wana mikolo yango papa yango yo donc so tali bien nzambe ayoka ki kolela kosenga ya bana Israel bongo tema na desert balinga te banyoko mana masumu bango basali te nzamba ayoka ibango lomulo kende kwana asala ki boyoka na sika na bana Israel bongo tema na kat na Egypte lelo biso pe de Dieu grâce ngi boyoka ni se kota boyoka ni asika se kota lelo pe biso to Dieu ngolo tozana kati nouvelle alliance tozana donc boyoka ni se amen boyoka ni se kota donc na mutu asambilaka na solo oyo asambilaka na solo ya mbai sumasi ya mokonzi pe mobikisi donc ye jamais akomona minu ngai soki mutu mususu asalaki babe akofuta masumu te mais papa mutu oyo aza na yesu masi ya te oyo atambwa na kobanga nzambe ta afutango
Donc, sengeni komi batela. Moto azana komi batela zo tambola na kobanga nzambe akoyoka minunga ite. Soki ba boti, bango moko mtu basaleki mabina bango, basaleki masumu na bango moko, yo jamais okosala ma okofutango. Yo okofuta te. Mtu na mtu akufa na mabina ye moko. Mtu na mtu akoleka na na enande ona estambisele na ye baba. Na estambisele na bako sendisa mtu na mtu na mabina ye. Yo saleki mabina moko te. Jamais mabina o yo sali ma be oba boti basali yo futa yango oko futa te soki omoni tango na omiyebila kina no Yesu te omiyambila kina no Yesu te ozalaki na na tombe donc ozalaki na yo na mulili ale esa c'est normal ko yo po futa Aina na wapo yo futa ko yeba ko songa ko yeba mwa ke konesanse po bote mina li bota moko o mabeza ali donc yo zalaki na kozanga ko miyeba yango wana ale lilo siko bate yo kolo yesu masia mo konsipe mo bikisi aye po na ko bikisa bato po na ko kangula bato aye po na ko longola bato na kufa po na ko pesa bato bomoi po na ko pesa bato lobiko ale tango yambi kolo yesu masia yambi lilo banzambe o yambi kolo yesu masia ifo bima yango to mona papa eza mutu mususu aboti bana ata 10 soki bana soki 5 tata na tata metongo ba yambi si yesu masia mokonzi pa mobiki si aye pa nkolo omona nzamba pesi ye mobali apesi libala basala mariage tu mona ye asali mariage
Il y a pas ton monde à rendre wana. Différence c'est quoi comme mon nana. Donc nzamba longoli moto na ba lien. A longoli moto na mabe, il y a kofuta lisusu masumu wana te. Il y a kofuta lisusu masumu wana te, il y a bimi, nzamba bimi siye. Et comme si quoi il y a comme ko tambola na kolo. Kolo a lobi, moto na moto a kofuta na na masumu ne moko asali. Oye moko asali ye moko. Masumu makoko note mo note sokyo. O continue la nouvelle alliance auto Si je suis un peu comme ça, mais bien qu'on ait vous en invité mon ami non. Alléluia. Alors surtout tout autant pour la mienne qu'on colle sur Christ sur Tiki Limiso. Alléluia. Tout autant sango. Tout couvre ma soumo bako qu'on a reçu maman soumo maman basala qui était non. Ouana moko na moko a couvre ma soumo et moko sali. Y a moi si vous essayez à faire aucun bas porte. Alléluia. Vous allez qui n'a ignorance. Alléluia. Vous allez qui ne manque à connaissance. La vie que mon peuple périt manque de connaissance. Vous allez quitter l'ignorance d'un bel attal à ma ignorance. Amen. Mais tant au bon goût du mot thème. Au aimer sur Christ mon coin peut dire si comme bien qu'on s'y coye et vendre à mon thème en allant. Amen. Maintenant, je suis en place de faire des choses. Bangonde ba okufa na masumu na bango soko ba kufa na masumu ba moyo bisuka kapa na bango mais yo bango mtu ba futa mabena bango basara mais soko ba zo déclarer bango na monde ténèbre ba zo déclarer bango ke bo na boyo soki mbula soki mbula soki nini oh soki ndenge nini makambu nyoso tuna bango ba contrat na bango ba signa makambu na bango nyoso ba lien na bango donc bango moko donc il faut bima. Au comment moi nzambe il faut tambo bon moi nous autant ça m'a pas nzambe au comment ya nzambe aux ali susu na na wana te mais tout ça bebeko amen amen bebeko a Yesu masie vanda kati na nzambe autant na ngo o ya ngo ezali protection ali amen amen comment makila na Yesu za na nguya o le kama kila bo ta mina ngo makila ya tata na yo ya bakoko na yo ya ni makila Yesu masie ya ili po ya ya ki po na ko pesa lo biko donc esengeli ezaka na makila ezaka na makila na Yesu plus mon compte bic ici yebaka zalasi zala na confiance alléluia yebaka mille ne jamais au commandement amen na mango yuli na yote alléluia jamais mango yuli na yote mille au commandement la si que ma belle sali note au foot la ngo au jour la ngo le foot non au jour la ngo le foot non ba nokoni au commandement ma belle foot a kaka ma belle oui conséquence ma belle ya ma belle ma belle sali te ngo te jour la conséquence au nio comme na likambo sali to ko sa ma te pour nini le balie voilà c'est quand on est dans la maquille Yesu Masia il y a moins de combis sur tout dans la enseignement oh Yesu Mabiso Yesu Mabiso ce qu'on dit que semble peine à solo l'on a ignorance l'on a ignorance l'on a culpabilité non l'on a culpabilité ce que moi dit que oh il m'a pas dit sur plus mon conseil bix sur le temps boula n'a mais bien qu'on en zambie oh il manque conscience sur le professionnel nazo violer mais bien qu'on zambie nazo rebelle mais bien qu'on aime zambie nazo t'as mandé un zama ligne comme tu m'as été koba quand on koba on dirait que si vous allez comme moi zambie t'as la bonne moyenne au moko peut-être au moko au fond du bois brèche moi zéro moko muké mungula suko abani ko réclame yo na makambu batata na basala ki mamon basala ki batata mungula t'as mon dos zaga pre papa zaga pre Deutéronome chapitre Deutéronome 24 16 Yango Yango Deutéronome 24 16 va le libre na tangi na mukanda Deutéronome ko zongra libeko na ngala na 16 va le libre ba kokiko bomba babotite pona Alléluia oyo bana
bango basali te. To baboma bana na mabe oyo baboti basali te. Moto na moto akokufa pona mabe ye moko asali. Alléluia. Amen. Eza clair. Donc o mwana sali mabende moko tata futa. Non. Te. Esalamate. So tata na kufa ki kwa ni mwana kena oyiba biloko bataba batu. Ya mwana tata na kufi. Non. So tata wa sambi la kana solo. Atambi na wabanga nzambi. Aza otambi na beko nzambi. Nako kufa te fwana ntaba. Mwana te kwa yiba kuna. Ndanga moka lokio no. Tata na kufa. Loko la ya kimi mwana kufa te. Eko salamate. So ki mamato tata zoliko sambi la na solo. Uzo tambi na mbeko na mbeko nzambi na kile ko protejo. Alléluia. Alléluia. Nzamba ko protéger yo. Donc ma bé mo côté. Pona nini yuza na nzambe, yo ko futa ngote. Oko futa ngote. Ke pona ma bé mutu moka ke simba kisi nae. Mutu moka za ndoki moko we. Oh, asali ba parti nae. Asali ba contre le monde des ténèbres. Alex Sarabino me confie. Si vous en avez un cas, vous en avez un cas. Vous en avez un cas. Ah, mais nos coachs, puis nous avons un cas. Vous en avez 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 un cas. Ezandengwana penza aleluya. Dieu va nous donner aleluya. Tangi na kombole sumasia. Kasi. Abomaki bana na bangote. Pambate. Na mukanda mibeko ya Moïse. Yawe apesa ki mitindo boye. Bakoki koboma te. Baboti pona mabe bana basali. Eko sala mate. To baboma bana pona mabe batata basali ko sala mate. Moto na moto. Akukufa likolo ya mabe oyo ye moka sali. Alléluia, ça clair. Nzambe na biso azwa lokumu. Abongi na kembo, abongi na machin joli. Eza siko yo papa, omoni eh. Biso siko to sambe la batu, ba sambe la bandimi, ba sambe la ka. Omona muti mousu azo priye na eglizi. Azo bonde la, azo lela. Noko na biso asala boye. Akotri sa biso boye. Nanani ona kitako sinye. Asala boye. Oso ki tatana biso asala boye. Oso ki nganda asala. Okutu mbali nanga ipe boye. Omo asin nanga boye. Oso ki nini boye. Donki mona mutu amitiki. Donc, azomona kaka ma bewane za na famille yango ye pa zo futa kaka. Azomona la passe face la kaka te. Na tani mona nzambe. Mais ce que tu veux dire? Nzambe, azape mundi ndi zo bona langage na biso. Mais mama nga na lobi boye. Et c'est ni ko boye yango. Mama nga na lobi boye, batende ngona. Ce qui mutu azali na azo mikote na capacité mama salete. Et lo ka liboso. Tant que je suis Christ, je suis en train de me dire que je repentance mal à mon. Ou bien, confession de la salle qui mal à mon thé. Vous avez dit que je suis en train de repentance, je suis en train de me la confession, il y a un peu de Satan qui a réclamé. Il y a un peu de Satan qui a dit que le Satan a été là. Tant que je suis en train de Tant que je suis en train de me dire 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 que je suis en train de l'ignorance, inconsciemment, je suis en train de me dire que je suis en train de me dire que je suis en train de me dire que ok, na butu mono que sano kindumba pono zambongo ni soli kwa kadro zambongo surtout minya ona poto ona iko luka muibe magasin oza bloko teka ki muibe eza danzela utiki satana kota osala kindumba na butu sokali mwasi eza dake za mabe mabibali ta mususu mona butu mona moyi oza bien na butu ke na kotoka koteka ba drok na yo ni oso ya misala o satana metan on sali ke pantasa solo otiki nyonso mona biki no na tiki kindumba tiki muibe me koteka ba drok fona za on va gagner sur comment bon. Exactement, on dira au tiki, Satan va nous réclamer. Ok. Va nous réclamer, ma belle, moi, si quoi, au moins, on a volé mes alités. Mais moi, tout ça, bon, on a bon, on a la libelle. Répentance de faux tic, ma belle, confession faux tic, ma belle, surtout, pour être un zambé, à mon âme, à eu, on a bon de là. Moi, mon passion des athées. Allez, continuez. Et ça, c'est un peu comme ça.
Quand la famille les cambo et la famille la biso ezali ya ngonga na zofuta donc c'est ngi kota la debo moyi na biso bomoyi na biso tota la bomoyi na biso moto na moto tota la bomoyi na ye aba le ke moto na moto ko formation ya te ke moto ko formation matata na ye bien mama mama na tata ba ko formation mwana te ba ke moto na moto a ko fa na mabeli masumu na ye oye mo ka sali ya mufuta la bomoyi na yo kota li ke mapapa te li ye so longwa na ngambo on traverser les mer rouge oye na ngambo mosusu on se la baptiser na mayo kufinama na yeso se konesi se kusaza katina yo ozota musama na molimo santo okuta so uzamo so simate tango moina so ko sale ki moire ozona indika mongo tika se repente sa confesso continue chemise molimo santo zanu pona sunga yo makile zanu pona protejo muso peza na baba elembisa kabatu elembisa kabatu muto alembi elembisa kabatu pe muto alembi penza azomona kaka mabewa muto azomo na kaka mabe amona kaka ke mabe wana ezaka kana famille na biso seke yangunga pe azomo na nzuka nde papa soki totale omone papa muto tamba botami tamba botami muto doki botami na abota magali sumu oyo ya ya dan na mukili ndenge za omone balie mususu to makambo mususu ezana ba famille obotami ba boti yo tata na mama famille za ka 4 papa kikoko za ka mibale tata kotna kote ya ki mama 4 mumimba donki mumwa se za ngo 4 mubali pesu za ngo 4 esali nini 8 donki na 8 wana kote na kote za na makambo nango donki mutu tawa bota maka na lisumu ya dami na eva a part tokolo ba kote ya ba fami mukili lisusu tomboko ezana bakambo nango mboko bota meli kafi na balabala na balabala na vili baluka pe osa tumabe baluka pe osa tango bota me kuti deja ba kontra kuti deja ba lie kuti deja makambo nyoso tuna ba parte ya bango kuti ya mwenye soto kwa za wana basina kontra donki batutu ba lekano bazala bazala nyoso tuna mandisho na bango okuti yango deja alors tango kuti yango deja papa okuti deja na mabe nzamba yebi ndeni ya proteja ka bana bana bikela mune bana babota nzamba yebi ndenge nini a proteja ka bango mais tango mutu azoko kola et comme si tu as dit que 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 ondimi pona osaila ngoso ke l'église donc ondimi lo bozo tambo na kobanga nzambe wana bien siko mutu esika an avant andi mali loba ezana misusu azwi ngolu bandabo mwana ezana ba misusu a ti na kimukolo nde ayo kobongo la mutema donc ami kotele na balie donc tokolo bandingi na funguli porte tamo soko ta ekobo ezana na mutu deja avant ndi mila yesu sia a bima deja tamo sunda 5 basi siko tamo bima na 5 basi mi balo soki kombe azabe déjà dans ma vie déjà nous surtout wana ça compte déjà na basi wana oh yé moko déjà à bibandeli bandeli yé moko libanda ba papa ba mama ha zoli susu tanga bibandeli déjà wana et côté ce que comme ko sala na oyo tata na mama ba babanda oh yé afuti ba sangani siko ba sangani ba esprit ya esprit sangani siko tanga sangani siko comme ko sala ale ekoti siko mabe ya momo na tam su mutu kuna ba sente o mutu kuna sente o mutu kuna sa donc comme ko sala ale siko tanga comme ko sala e comme siko tande siko e koma ka mutu ba te Yesu masia andi meli ko Yesu masia na solo asali penda repentance ya solo asali ke ba repentance ya solo après tanga asali repentance ya solo asali ni ya tiki masumu ale bespi wano se longwe kolo Yesu Masiya proteje ye a ye si koyo pa ya nkolo Yesu Masiya tango azota msabo moyi na ye oui ataku tuma bemo kwe kote ki o ye o ba kote ki deja sala ki mais tango ye pa nkolo Yesu Masiya ko zwa delivrance moli mo santo oyo nkolo ko tsaka tsine ko sukula ma benu e ko sukula moli mo santo akuma maître alleluia chef ya ko soki azwa ki maladi soki azwa ki problème moko ko kaka na kombo na Yesu fa sana ko ndima alongo la kina famille biso ezala ka boye te ko Yesu masati ki le na condamnation wana bima na condamnation wana ki pabilité na makambo de soto wana bima zala na ko ndima tale la ko Yesu masati banda ko boya ngo yo komi mutu na sika ko Yesu masati ki la nouvelle créature
Tika ta e pa ya nkolo Yesu Masia. Kolo Yesu Masia ko sala nini? Ako sala. Donc to tia ko ndima wana. Okay. To longola makambo mususu ba ndimi to zo zala na ngweza biente. To tia ona nzamba ko sunga. Kango to monike so biki sa mo zana delivrance so biki sa ma. Nzambe pa ko sala nini? Ako sala. Mais so ki to zo ndima lo biko te. Yesu akufa ne kuluzo na ko pesa bomo ina seko. Na lo biko nyo so tava oyo kala mukili Recherchant le fruit de l'esprit bien-aimé, il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître, l'amour.